Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Alors bamisa ozalaka likolo ya bato te, misa ozalaka likolo de joueur, ozalaka na sama mpona musicien. Non, oki moto tanga ekitana na bato nyonso, ata na ntango ya pasi. Papa Tshisekedi akufaki, naki na signé livre d'or, naki na signé livre ba condoléance, musicien moko te. Batalika ah, papa Tshisekedi batakala wana, papa Tshisekedi, musicien moko takenda. Mais so azalaki Kabila, mais wawela bango kuna kokende makambo Kabila po atia bino ka. Papa Tshisekedi, lokola papa Tshisekedi ntango akufaki, moto moko takenda matanga. Eita akenda ete na ntango mpasi tokosama te, etaka matanga no ata motu moko aboye bayebani aye matanga baye na Kofi miseko bakundi mona te. Lelo ota bato nyonso beye baya kofingafinga Ferre, nani okotele bato nyonso bakosa bo baotanga mosika, baotanga mosika, olekaka pa milelo, olekaka bamiboko o ndenge vitesse ekomi ya kobouge, kosala promotion, bango basala bango yango te. Yo olekaka na biso télévision, baintérêt ba eloko te, tokoki nyonso bakari kama basi kaba Karini kaba fille et ba fille mpe normal, et puis ba fille normal, fille bafingaka déjà Karine, déjà bagloria, bato asali biso normal kwa neti Aruna mposa ngo nani bainterview te, toye mpe mosala okala musique, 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 misa babongisana ne mutu te. Voilà, bonjour, bonsoir, Nabiso, ya Congo Liziba, Balandi, ya Kevin et Panda Lekechu. Autrement dit, les mannequins de Kinshasa, les jeunesses du moment, ah, donc ça toujours émission Nabiso, oyo ba bengiango na Kombo ya Kati. Kati tokolobelaka toujours mosala, tokolobelaka makambo ya bato kati oyo tokosalaka ndenge makambo emesana. Tokobanda kati na biso, tokosola moke na jazz, tokosola ndenge bamakambo ka ezovole na internet, nde makambo ezoleka, nde makambo ezopase na kati ya monde na biso ya YouTube oyo. Tokosola moke na Jazz Kavulu. Papa Kavulu, boni wana? Avanda koma nono na yo, napesi merci vraiment na les grands Jogo Kabongo Kasongo, les grands joueurs, il est mignon, il est fantastique, sans oublier Ale Lombele Blaise, les grands joueurs, bajoueur baka mibale wa toza na bakiti mpe moko Edi Ngoi Emomo. Edi et Momo, déjà, on est là, on est ensemble. Edi et Momo, déjà, nabi ke nazo vares kala mingi te. Edi et Momo, abileke tu me fais ras le bol, tu me fais rire trop na busa na ke Edi et Momo, na pesi ba mbote bisika zali, abileke makambo abi ezali koya, tokosala kaka bien babi Kabongo Kasongo, Edi Emomo balobi lelo mbele Blaise batosa mpe batosa kaka mpo biso tosaka toujours mosala. Bonjour Jazz Kavulu. Bonjour Kevin, merci lokola ya mingi liboso na Congo Liziba TV. Liziba Télévision TV. Donc déjà Liziba ya place mo oyo bambisa kitoko kitoko ezalaka, nga déjà na fanatique ya mbisi, donc ozwi nonga. Nazwi yo déjà, Jazz Kavulu. Tokosola no moke, tokokende kaka nde mambo ekendaka. Jazz Kavulu, Jazz Kavulu auti na TV, Jazz Kavulu ayemba moko na internet. Nana yambaki bane bayambaki no na internet yango? Bon, normalement liboso naleka internet, moto alekisaka na émission internet ezalaki Matika Songo, parce que Matika aza mister petit na ngai ya kamwa kala, tozala ne kala kala déjà. Ye azosala émission internet, ye asalaka ndeni mbala moko do ayambi Abraham Union, ayesaka pose question mibale, nde na pose question mibale. Donc bongo nde ti par après 25 ozwa cope internet, nde ayebranche na voilà. Nde yo branché Jazz, lelo okóma na internet. Jazz akoti na internet, Jazz aye na songisongi na internet, Jazz aye kopanza bafille, Jazz aye kopanza bagarçon. Abi Jazz trop bato bazokomelanga bileke cho Jazz azalaka baquestion moko boye oyo soki moto opose moto question, moto esui ata azalaka mposa aloba te, alobi biloko aloba, eloki moto baproblème. Mpona nini batiaka baquestion? Kaki journaliste yango wana, kijournaliste yango wana, nga soki nayambi yo, ata bona polémique na Ken, ata ba polémique na moto boye, oyo ba polémique na bato mosusu, nga nakokoma neti nga nde nakokotela moto yango. Omona nga natuna baquestion, nakokotela moto yango. Yo soki ezopesa sikoyo kana yo moboma moto yango, ezaka bongo, kijournaliste ya bongo ti omona. Donc voilà, donc mais jamais omona moto kamo ebima na internet oyo Jazz, jamais ezanga te. Bato basalaka kopanza te, si boyebi na bino bango botianga nde yebi omona. Mpi nga oyo toyebi nga ko bien, omona, epi nga toyebi nga très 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 bien. Nga na mutu te ya babongo, mponga mona deja na mutu moko na kipauvreté na nga na milinga nao mingi, so nayoka napanza mutu na mutu oyo ya mpo neti na envie bango, na mpe na envie nao babato te, nde na boye na envie nao bato te. Nga na mutu moko, ata moso moni nazaka, ata moso mibana nga na 20 $ na nga, mais ka 20 $ wana, mais place bato wana ba 200 $ baza, mais na osala mpe fier na nde na kovandela on est na 2000 $. Déjà nalinga biloko ya local, tala so déjà primise na nga, navandi wana na 20 $ na nga, ntikali so na 15 $. Yo bulaka na mbongo na mbongo te, tu vois. Donc bato bayebi, bato baluka bazizani, bamotisala banani na bastati na bango, bozoluka motu na nga. Ata boluki nga, bokwesanga te. Ta bolukaka makambo boye, ata makambo mpe balukaka ndenge wana. Bato bazoba te. Yo motu moko kopase batana oyo nyonso te, olukaka baproblème, olukaka odiminya kaka bato, okritikaka kaka bato. Bato batana bango omo neti nga kodia na boye po atia ba likambo kaseke. Vraiment, en tout cas ya pasi omona. Voilà, bato balukaka kocréer bazizani bazali. Yo mo après vivant ndenge oza wana, lelo tala nde boma bien na Jael, nalakisa nasala bino bo mosolo na Jael. Nga omona non, Jael, nga nasala bosolo na Jael, mais tala lelo boma famille. Donc yo tokoboya likambo wana ke ongam napanzaka bato boye na boye, non. Fabi ezoya parce que lelo Jazz soki kaka abengi Jael na téléphone, Jael mwana yaka, Jael moto e vous, Jael aye banda oyo baquestion oyo ezosala bato bapasi, oyo ezoswa bato. Lelo bato esali baverti, bakofinga baours, bamofinga bino. Pourquoi ozotaxe Jael na baquestion moko boye? Po aluka alobaka makambo oyo tasangi aloba te. Jael azoloba babi, yo moto ozotia Jael na erreur. Bon, soki bongo balimbisanga, kasi naosalanga so émission na Jael te. Kasi so balimbisanga, parce que orgueil mpe eza mabe. So bamoni ngai nde naolobisa ye, natiki nanga, kasi nayembanga su Jael te. Natiki nanga comme ça, naza su occasion de chute te epa bato oyo baotala biso. En tout cas balimbisanga, natiki, parce que fona yoka mpe lokola olobi boye, seke Nzambe moto akoti kati na yo mpo oloba. Po mosusu mpo oloba mpe obombeli nga. Et puis na mokili na lobango, moto adanse danse danse azalaka te. Ye moto fo mpo oyokaka ntango azoyi biso mpe boye, oyoki kotia orgueil te. Bavanda baloba bango banani te. Bato baloba se bana susi na nga, se bana bamona nga biloko ya ndenge wana te. Nga bateke bino boloba baboma bango banani te. Nayoki, natiki nanga jour na bajael, tosala sujet mosusu, ata mosusu ya musique, todébattre mama musique, se débat biso mwa musique sote mambo viangula Gloria, oh, viangula Grâce, viangula Fifi. Natiki à partir ya lelo, natiki. Otiki na partir lelo nde sikoyo milan na biso lelo ya musique oyo tozalaki na 2018, tokomi na 2019. Makambo yango eleki ndenge na bamusicien na biso ya Congo nde tomoni mpe Fally po abimisaki disque na ye Contrôle. Ça évolue comment leti tokomi na 2019, ah? Oh ouais, il marchait très bien, sauf bagénérique. Contrôle ebimi très bien, bamise ebele mpe babimisaki mpenza motu. Bamise ebele mpe bazo confirme bato ke koprouve biso. Biso nde toyoka musique, mpo musicien oprouve musicien te. Biso nde toyoka, biso nde toconfirmaka. Ya toko neti Innocent balobi, bakomi koprouve biso kebi musique. Omona mon boulot ten nakosala yango ten salongo tolinga mosala salongo. Donc omona ke nzembo ata nani obouge, même Félix Tshisekedi, président Félix Tshisekedi ayebi nzembo wana. Omona, parce que ça, donc mon boulot, il faut mosala. Mosala ezalaka te bla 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 bla. Babiro ya bamusicien koyeka epres wana kadia pres wana kadia ndenge ngai ntango to eza te. Omona bamusicien be basala mosala bango kitoko. Toza toujours bana ndeko na biso, bien que faut tozalaka te kokende liaka epai na bango, tomolanda bango na nsima. Ngai déjà na nature na nga te, mais en tout cas bato ebele babundi mpenza. Capture le bosala clip ya kitoko, générique yango natiaki bino ya Dona. Bobino yango wana ezalaki mama ya likambo monene ya posta yango wana, en tout cas. Oh là là, mon ami, voilà yango nalinga mpe Selo Scram atikala mama bilamba, alamuka susu, asala eloko moko boye susu, ateka mpe koyemba yemba yemba yemba, parce que mise mpe ayembaka ya animateur, asala so biloko moko lokola déjà neti ba Serge Beino, ba musique moko déjà lokola neti ba oyo boya oyo nani mwana okomene ba déjà Arafat, ba animation wana kaka. Omona, parce que Selo esi nani yango ayebi te. Selo azali numéro 1 ba mission apa ba leader ya kalakala, ayo numéro 1 na bona kolata. Nani ayebi te? Mpoka Selo akoma mpe monene. Omona, Selo azalaki Nzambe amamba kolata eti lelo. Selo azolata toujours kitoko, bilamba mpe elinga nzoto ne mingi. Siko fa boka biso eloko moko boye ya show oyo ekobouge biso. Ministre mikolo mpe alali na bango bapesi bapolémique asalaka. Te, Selo akolala jamais ya mongala. Ah, Selo alala ya mongala à l'ancienne. Nga na moto abazai, mais nalinga Selo yo mingi. C'est mon frère, c'est mon ami, nalingaki mingi. Nga na nalanda bato mpona succès te, na bato mpona boye te. Ata motu nanga oyo asala musique, parce que tout le monde le sait, Selo bagénérique eza toujours kitoko, asala yango. Makuta mambo koyemba ya distraction, mambo koyemba wana, azonga na vie na animation. Nani nani wana, nani koma mwana nani déjà Rafat ayembaka te, a toujours bashow ndeka banzembo na bashow, bashow na ye wana. So Selo oyo oyo mambo koyemba ndenge nini? Oyemba kwa papa, oyemba oza na voix nini yango? Oyemba kwa papa, oyemba, hein? Zonga nzoto no svelte ndenge ozalaki, libongo no plat, sala baphysique, sala bagymnastique, ozonge nzoto na yo, parce que j'ai confiance que solo bozwi eza na bona selo asala yanga manda, asala yanga tina yanga bozwi. Ah, Duche Kapanga. Oh, Duche Kapanga, tina yanga bozwi. Duche azela video na yo anniversaire na ngalo Franco Bela Duche. Mon ami Duche Kapanga, mutu mwa théâtre ya propre ya soin. Duche Kapanga ozela nani? Solo atina yanga bozwi, atina yanga manda, atina yanga bozwi. Koma do tona confiance toujours na sala oyo Nzambe akoki kosoutenir ye, mais atika nde kosalaki patron. Mais on la selo bazaki ba génération ba Bill, ba Bill bazo évoluer ou bazo évoluer te na musique yango? Te, Bill mpe aza na point mort. Ama point mort, tu sais, biso bato baza trop memakisa sa na motu, osala mambo boye kaka non. Motu ata soki okomi ya mwa célébrité, faut garder tes deux pieds sur terre. Ndele balobaka omona kolinga succès mato na motu te. Napesako mpe mingi conseil yango ete so ozoyeba, napesako mingi Kevin, keba, tala, keba boye, keba, keba boye na boye na boye. Faut toujours humble, faut toujours travailler sur mosala, faut travailler toujours mingi. Ata Nzambe amosalaki ozala na 10 $ likolo, parce que mato na motu te, ovanda style kizengi wango nde toyaka yango te. Motu moko aye na ye wana, alakisi oyenda, alata, osomba bilamba sikasika, yo kolanda te. Yo osala makambo no ndenge Nzambe aotinda, ndenge Nzambe aoconduire yo na droiture, mpo na famille na yo, oyo bato babotaki yo, bato bokona na bango bana posa na, parce que mokili na biso bato ebeba, baobeba, babela maboma, baobela bamaladi, baozwa bamaladi, baokufa, baokufa avant mpo na presse, mpo na presse, motema moto moto, makambo presse presse, bato ebele bakomo perdre. Donc toujours faut toujours na humilité, toujours humble, voilà. Donc Bill doit beaucoup travailler aussi. Bill Clinton doit beaucoup travailler. Ouais, tomonaki ve na biso Werrason oyo apostilaki, oyo aleki te, tomona koleka nete mpo tomoni lobi vemba moko na barépétition. Nayebi te ezalaki vision to ezalaki asala kaka mpo na célébrité mpo. Te, mais ce qui est vrai de vrai de vrai, nga souhaita malheur ya moninga te. Kozwa na ye te esalanga bien te, mpo bato ebele bayisanga na ntango alekaki mpenza a troisième na Kimbatiaki, so mpona bafotelaki kuna a troisième. Injustice yango nayebi te basali ya nini, eza kodiminuer motu. Omoni na rang na ye ndenge azwaki na ye, fo batika ye. Toyoki pareke mpo alobaki kaka bovote candidat, abaki te bovote Shadary, abaki bongo te, abaki bovote candidat na bino oyo bolingi. Nde place bapesaki, bakoki kosala campagne, basepelaki te. Ozomona, c'est pas normal en tout cas. Yamba liboso tomona musicien abeli makasi po apesa candidat azwa te, esalemaka te, esalemaka te. Yamba liboso Tabu Ley azwaka, omona bato nyonso bazwaka, bapesa bacandidature. Jean Goubald azwi, est ce Koffi apesa candidature azwa te? Impossible, fo azwa. Omona, mais de toute façon na mokili kaka ndenge alobaka, moto a final aza te. Nga nde na boye nazalaka mposa Baresi, nazala mposa Mombaya, nazala mposa Frank Semai, nazala mposa nani ya Pacho Refi, nazala mposa gene, nazalaka mposa ya bato kaka koma te. Ta namoni ke ah, nga na bavie ebele, ah, nga na babone ebele, bino mosusu biloko te. Okochange mosala, okochange mosala, ochange mosala, se ofungoli magasin, okochange mosala kitoko, okoma teka bacarte prépayé, peut-être mosala yambo okochange mosala na mokili kaka final aza te. Nato zape jour mo bon, pour dire que biso tosape telemi mo etalemi te, tout le monde natali émission concert na mo asalaki na Fally Ipupa, un mois 2000 vie, un mois mpo kaki mpa kokota bachaine ya bato YouTube te. Mais namoni ta biso na kote moto mpe na 300 000 d'abonnés na ye, ye nde numéro 1, aza na baabonnés koleka mokili bazali ko boye. Émission 5 jours, émission ta mosusu comme 10 jours, 2000 vues, 3000 vues, 5000 vues. Oh, mais c'est pas normal. Mpo na kobake moto azalaka final aza te. Seul bato baza oyo bandimaka te na vie bakoma bastar, bango nde. Mais nga yo oyebi kutu otie tembe, omoni yango, nga bachitembe bakanganga bafoto na baplace ebele, bapoto bayaka, bapoto bazoluka nga mosanga yango mingi, toka mafoto to boye. Nga na biso na kota ya boîte boye, nabimi na 300 $, ke nazongi ndako, to bakabeli nga. Donc nakosala te biso nakomi na mwa grâce wana, namomona nga nde neti na niati bato nyonso ke motu moko aye sika na monde mpe internet anasa makolo na nga non. Voilà, donc bato faut apprendre kozala humble. Congolais mapekeleki, voilà. Voilà, tokomi deya koshete moke moke na Jazz Ekavulu na biso. Lelo tomoni ke oyo bainsite ezalaki ebele na bainternet, komona lelo Manike so bazalaki na Ken, bafinga parce que moto tout na internet baloba mabe tu ya moto nyonso, kondima te ke bango bakoya kokabwana, bakozala so ensemble te. Komona séparation lelo, Ken na Manike koloba bavérité. Lelo mpe toki mpe Manike abiye moto afula Fally, abimisi lelo Fally koma na monde internet, nyonso komolanda Fally, bajeunesse komolanda Fally, eza grâce à Manike. Mpo na yo, tant que professionnel, tant que moto yango, makambo? Déjà, deux Satan bakovivre esika moko te. Satan azalaka kaka moko, voilà. Mais lokola baa bandeko na biso, tolinga toujours bakoya na libulu te. Nzambe aide bango toujours baremonter pente na bango, et ça sert à rien. Et Manike afinga nani te, Ken afinga nani te. Neti ngai, echangeanga quoi? Changeanga na eloko moko te. Manike afinga ngai, aloba masolo na ngai ya lokuta. Manike na traîna na ye te, ayebi mpasi navandaka te. Bacamarade na ba bacamarade na ye te. Ken, bacamarade na nga baza bacamarade na ye te. Mais dans n'importe échange nini epa na nga, elamba na ngai nazango na ndako, malasi na ngai naza nango na valise na ngai ebungi. Oko alobi bongo to mwa compte na ngai na banque ya 10 $ na yango esili. Pourquoi afingi nga? Sa nango eloko te. Mais tika, il faut bachanger. Bakongoli bana mposa biloko wana te, bakongoli bana mposa évolution. Ken mpe ayebisi biso na conférence de presse ya diaspora ke Fally moto ayebisi bango batindika balonga Manike. Donc Fally moto atinda bango basali ba malaise mpo batie malaise, balongwe na siège na bango. Donc Fally alingi Manike, Fally alingi te Manike aza. Donc Ken aza na bamanike saka tolobi lokuta. Tuna nene ya Ken, ayebisi nene ya saka tolobi lokuta. Na ndimi te, maboke nalobi eza ya solo. Po jour akende osala émission na Fally, Fally anotuna ne kaka Maniki, Maniki. Ah, mais mpo boye na Maniki te, mpo boye na Maniki te. Fally azalaka na mposa asala émission na Maniki, na Maniki wana kaka omona. Donc ndeti mpe mopanzi okóma lisusu te. Te, nga na moto ya bato te. Ozalaka plus komonaki baémission bato basali. Nga aza moto. Te, omona mpe Jazz Kavulu mpe okaya mpe kosala émission na Biso tofunga jean nzela kosala émission na Fally. Fally asala émission na internet te, Fally asala même émission ya TV te. Na TV alekaka trois émissions, omona Nati Papi Nana alekaka trois émissions. Biso na internet, biso biso asala émission na internet, biso nga asala déjà te. Fana kosaka émission na ye. Yolingi molongo te. Bino mpe bosala mpe baémission, problème te. Biso mpe bosala mpe émission na ye mpe te, échange mpe eloko te, parce que bamisa bosanaka eza communion moko boye ya communion, tose complétaka. Yo aposa promotion na yo ta Fally, promotion na ye, tout le monde oyo apesaki interview basala ye promotion ya kitoko. Kana apesa bango mwa promotion wana bongo, émission YouTube bango nde ekotisa mbongo. Fally te, basali échange moko boye. Ye mpe mosala promotion place avandi mpe azoloba to émission asali na Fally, akelanga so basujet, nkombo ekei, nkombo evandi, omona. Donc mise mimona te. Lelo otala bato nyonso ebele baya kofingafinga Ferre, nani okotele? Bato nyonso bakosa, baotala mosika, baotala parce que yo olekaka epa mamilela, olekaka bapi mboma oyo. Ndenge vitesse ekomi ya kobouger, kosala promotion, bango basala bango yango te. Yo olekaka na émission ya télévision, bato internet baya eloko te. Internet tokoki nyonso, bakarine kama basi, ka bakarine, ka bafille et bafille mpe normal, et puis bafille normal, fille bafingaka déjà Karine, déjà bagloria. Bato asala émission normal kwa neti Aruna, opesa bango nani bainterview te, bundana nango. Aleka na tani, aleka pa tani ya moko pa tani ya mabedi. Bref, bana basi oyo batana nde biso tokogangela, toningisa mokili, baningisa bongo te. Bon, chance kanga mpe ta mosusu émission yango musique nonanga tantôt plutôt na mito bana concert sur le 14 février na nani na Chez Temba. Chez Temba. Lobi toza samedi, dimanche ceci omona oleka na Karibu, si oleka mpe so epa Papi Mboma, ese eloko te, ekosala eloko te, ekosala eloko te, ekoningisa te, ekobouge te. Pesa bafonctionnaire bainterview, pesa bajournaliste bainterview, bakomeka aboya. Ovandi na opesi oyo 15 minutes, opesi oyo 15 minutes, kobalaka 15 minutes te, obaluki mpo oza chete te. 15 minutes et puis ma 200 $ zwa bona boye ma. Biso tosala émission na Fally, tozwa bozwi, toza 500 $, tokoba biso mibale na 250 250. Omo mpo nga odia kuta émission fele bano ndeni, faut pesanga mbongo. Donc omona mpe conseil yango mpe ezilika nango kaka bongo, kaka neti eloko ezalaki nango te bona boye, parce que tout le monde internet afinga, tout le monde internet afingaka te. Neti biso tosala nde critique. Olingi, oyoki critique, olingi te, okei, ovandi na bato basupporta critique. Bahéritier, bato bazali, bato basupporta critique, banani, baFabregas, ata kangisanga na memi ata moke mpo olobisa nga, bazali bato basupporta critique. Badeplique ata na critique apa akangisanga na memi mpo olobisa ngai. Bato basupporta bacritique baya bango ebele, omona Inosa Balume. Bagez Mawete. Bagez Mawete, bapapa Chéri, baKoffi Olomide. Kobenganga baémission na ye, tamonanga na critiquake mingi, critique omona, olingi te, okei, ovandi. Voilà, parce que mutu mpe mise mpe abongisaka moto aya na ye te. Tota émission ebele elekaka na TV wana, ezanga basponsor, bato bamusicien nde nga nde na boye. Lokola nga na moto ya de musicien, nalingaka makasi, natia motema na mai ya makila na nga kuna bieke. So afingi bango, baza monoko bango, barépondre. Fabregas na Déplique, Fabregas Fabregas nani, sponsor Africell, natia na Gossip DRC News, die Gossip etalamaka, pesanga sponsor officiel nani, Africell. Ya mpe façon koloba mpe kaka Fally Manika asalelako promotion, Ken asalelako promotion, tina bango Valentine Masanga wana mpona TV oyo basalelako promotion, bango mpe na impact te. Wamona, donc pour dire bongo, moto afinal aza te. Table azalaki table te, sokaki vice gouverneur de la ville, papa bazali, papa basala succès, moto balela. Donc jusque là na mimona na imaginer baolela lokola Papa Wemba, nazwi nanu te. Mais amoko mpe baconseil mpe normal, akoki mpe album mpe ebetango mpe kaka normal. Aloba misa ozalaka likolo ya bato te, misa ozalaka likolo de joueur, ozalaka na sa makolo ya musicien, non. Bokomona roulage ya Fabregas nde ebimaki, eloko yango ezokeka ndenge nini? Oh, roulage mpe ebimi epa voyageaki, azalaki te, azonga kosala promotion roulage, parce que comme vous le savez, c'était de trop aussi, parce que passage ezalaki nanu année moko mpo tomoni bagénique ebimisi mpe mwa mingi boye, fota mosusu mpe moko kaka ebundaka, mais ya mwa malédiction, mwa bagénérique ebele ebimi tout même. Fallait trois génériques, Kodia nyonso ebeta te, école wo oyo mosusu kuna wow, oyo mosusu kuna njadi. Njakuna. Omona, mais banzembo nde ebeti, bagénérique nyonso frère mpe nzembo nde oyo eyaka luka mbongo balula, c'est bon, c'est vraiment bien na maboko kaka boye, eza bien, mais est ce que ebeti? Ebeti te. Donc malédiction mwa bagénérique eza mikolo oyo na lipeka mpe eleki kaka bongo lokola mopepe. Donc mwa malédiction mwa bagénérique ya mikolo oyo, bodo eza na bagénérique, bokoka mingi banzembo, parce banzembo nde, parce sport mwa moke ezali. Héritier Watanabe mpe déjà azobisa disque asika bientôt là, comme conseil, idée, makambo oloba nini mpona Héritier Watanabe? Héritier Wata, bachaîne nyonso bato balatisa oyo nde ekoma démon, lokuta na bango ekosimba te. Héritier Wata, album na ye ekomarche simplement, moi mi ange mi démon emarche te. Mpo ya nini? Héritier mwa mabe, Héritier abomela bamusicien nini to banani? Héritier ka moto afinga, Héritier ka moto bato bafingaka, bamiso bato bafingaka te. Héritier ka moto aza na bajournaliste, bakarine Mokonzi bongo bibi asala nini yango pa JB Mpia na Pacho Refi, komeka na Pacho, komeka na JB te, mpo so omeki na JB, Pacho Refi koyela yo. Omona ebo baKen Mpe na bamanike basani baFally, komeka na Fally te, Ken Mpe na kofinga yo. Omona, Héritier kaka totika Héritier calme. Héritier ale sel moto alandaka, taka Héritier na bato nyonso, ata na ntango ya pasi. Papa Tisekedi akufaki, nakende osine livre d'or, nakende osine livre bacondoléance, mise moko te batalika. Ah, papa Tisekedi, baza kala wana, papa Tisekedi, mise moko akenda. Mais so azali Kabila, me wawela mbangu kuna kokende makambo ya Kabila mpo atia bino ka papa Tisekedi. Lokola papa Tisekedi ntango akufaki, moto moko te akenda matanga. Héritier akenda, Héritier alandaka na ntango ya pasi, tokosama te. Etaka bamatanga no ata motu moko boye bayebani aye matanga, baye na Kofi. Omona, mais mise mosusu ata soki mise nakufeli ta mosusu mama, ah bon, prise aya te kuna, bon, ah bon, prise mama koya fama te kuna, balangage wana. Donc ndenge prise yango Félix Tshisekedi soki ndenge nini, Héritier asinaki livre ya bacondoléance, asina livre ya bacondoléance, aye na conférence de presse aretira na ye te. Soki ozalaki ati elamba matanga ya nani, ya nani, ya papa Tshisekedi sikoyo, mpo ya nini? Mpo ya nini te? Ye mpe aza na famille, asalisaka bato, fa progresser. Bokangele bagoutte poani, bobangaka ye, bo bacomplexe na ye, bo bacomplexe na miziki. Moto atia Héritier bwe to okanga Héritier place moko aza te. Héritier andenge moko bamise nyonso, aya malamu na ya mabe na ye, aya ndenge moko na Fally, ande moko na Ferre, ande moko na Fabregas, ande moko na Deplique, ande moko na JB, ande moko na Kofi, ande moko na Wera, ande moko na bato tu bamise tu. Misa moko toyebi kaka aza humble, simple, aza nde nakomilakisa te. Oyo mpenza mapamboli aleki député Jean Goubal. Omona, botika hérité koprogresse, mi ange mi démon ekobeta, bokoyoka ngo. Esili olinga bongo, osepeli. Babi a toza na Congo Liziba TV, babi bosabone kaka, tochange gwa masanga, bachangeaka kaka gwa masanga bi Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Toza tobidana na suka ya émission na biso. Jazz Kavulu, merci ya koleka awa na Congo Liziba TV. Babi awa tokoleka, bato nyonso bakoleka, ezala bien, mais goût nde change ya masanga, parce que nga so olingaka nga bientôt la koningisa moko na ba Jazz Kavulu. Babi deuxième saison, premier épisode ezala lundi. Nga na télé choc. Okokota mama alika mokolo wana, kolamba, kolia, biso nyonso kozala mokolo wana. Ezali joyeux anniversaire d'avance na Jazz Kavulu. Na bajoueur na biso, bajoueur du moment oyo baza na succès, baza na bosi, baza na bapossibilité. Edi Emomo Ngoi. Edi Emomo Mongoi, nabosani te Kabongo Kasongo, le grand joueur. Kabongo Kasongo. Ah, malgré abi mwa loboko esalaki mwa complication, mais ça va. Nayebi ke nayebi moto aotike Kabongo po aya mwa prochain te. Na Léopard. Na Léopard. Ah, bon? Yo ozotike Kabongo, attention, bayi bosabone ebele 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 ebele, ayeke kozala très bien. Elongi okobakisa awa na Congo Liziba TV, bayi mpe babi Jazz Kavulu, ebi banda ba tomoni bandeko Eliezer baleki, badaniel Safu baleki ebele, baleki bino bajournaliste intéressé mpo bokimi, botiki mama musique, bokomi bapoliticien, bokomi bato ya politique. Ya mpe mabe te, esala mpe totika mpe baresi place mpo biso konga Nzambe aki toka mpe kobouge te. Mamonosa misika makasi makasi, biso kaka bazobenga boye na boye, totika bino mpe place mabe. Bino mpe bozala bo bajeune, tona mpe mosala okala misiki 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 misa babongisana ne mutu te. Omona, misa abongisana ne mutu te. Heureusement biso tozuma souffle koloba nde toloba boye mpo ta biso na YouTube, kasi ozali na TV, ozali kaka ke nsima ministère so boloba mabe. Misa bongisaka bongisa motu te, misa c'est un faux esprit. Omona yango tellement mpe tona souci ya mboka, parce que komona Bangolais jamais omona oyo Angola akufaki kuna na mai na Brésil, Angola akufi kuna na Tunisie, bakendaka te. Bai na Poto ndenge ataki bwaka ngunda maki Poto ndenge normal, nani azwi fo pepo na ye akei. Biso komi kobetabeta banzela bavirgule mpo mboka eza na pasi. Brazzaville asala makambo wana te, biso tosala yango. Omona, mboka eza na mpasi, mboka oyo eza na richesse nde tolobaka. Il faut ekoma ke bazotonga Prince Kasavubu, budget combien? O 30 millions de dollars. Ah, il faut calculer mpe bangamba bazotonga balabala par rapport à budget ndenge ezali. Donc moto atonga balabala azokoka nde soni te, ataka nde fashion, azala na ndako nde pafutela ya kitoko, mais tellement 1500 $ emekana par mois ezala so. Tomona mibali kitoko ya makasi bakota kotonga babalabala bongo, poto etambolaka. Pourquoi biso awa moto aotonga balabala azwa ata mosusu 30 000 to 50 000 par mois, mais ka ministre, ka député, bango nde babongaka? Omona, eza normal te. Eza mosusu faki poto ozala Kisasa, et puis Kisasa ka te, ozala na Mbandaka. Natali amiko bacope mwa bi eza na Mbandaka, nakendaka na Mbandaka komata avion, eza lix. Bato ebele babaresi na bamata avion te. Omona, badebora bwanga na bamata avion te. Oyo avion ata biso Debora akaka nefune mo boye na fiancé na uta place azalaka Canada, abi Kisasa songisongi. Papi Cheli. Papi Cheli auta Canada, atali Kisasa songisongi to bajaeli oyo otonga biso babona boye, batongaka bato to biso Lubumbashi, toke tokana kuna Lubumbashi bia ticket Lubumbashi combien? Par exemple ko Lubumbashi 60 $. Deuxième yango soki faut akende ta mosusu Mbandaka, faut okende Mbandaka 30 $, vi avion ke Mbandaka, parce que net na Luanda mpo longa Luanda oyo ya soyo, c'est presque 25 $. Mpo ozwa nani Mbanza Congo okende Luanda, c'est ba 30 $, eza eloko te. Mais biso okende kaka ata bazaira boye, okende Matadi boye, ekelo ba 150 $, okende Lubumbashi kuna kutu koloba te. Omona, donc peut-être Félix to na posa nyonso fo atala yango pote fo ekóma ke moto okende poto, ozongi na yo, ozongi no Kisasa pake. Biso nyonso okomika ida poto, omoni mwa kanda wana, omona. Mais tobakisa mpe susu honorable Muzitu, en tout cas pardon, tika biso na calme. Pamambo ozoloba wana ke bainvestisseur baya koinvestir na Congo te, toa contre yango. Yo ozalaki ministre, bana nyonso babonga mwa bandako no ebele ebele na chaîne no na nani na chaîne no kuna, bafutaka bato te, basala bafutaka bango te, basala te va visibilité. Bainvestisseur baya te mpo wani bachinois, chinois aza mosenzi lokola moto mwindu, libanais mosenzi kaka na Dubai. Yo mpe Dubai bien nani nani baindien baza na basale garçon, balonga te. Inde ofuta moto nini? Il faut mindele bazonga baya koinvestir, bafrançais, baallemand, baaméricain, bacanadien, basuisse, baanglais. Olingi baya te mpo wanini? Donc soki kaka eza Martin Fayulu aza président nde mbala moko sikoyo bino bosepeli, bomi na nsima wana, bino babadoyesi bolia to na kanda mboka. Nga na moto abazayi, naza na posa te nakanga foto na nani na Félix Tshisekedi, mais baponi ye président. Toza na souci ke tonoyimayima, bato mosusu bayimayimaka o mboka oyo, bato badiriger yango eya bato ba Bacongolais te, banationalité bango eza douteuse. Sikoyo Félix Tshisekedi, papa mama Moluba, mabe susu. Non, c'est pas normal en tout cas. Bon, na musique nde bakike musique. Ah, tika mama musique wa bamisala, longwa kuna, eta masolo na bango te, pas so mboka nakoki deja kokanda kutu. Kaka so mboka oza mama musique, kanda kutu. Te, bakombata bake musique ezunga te bake. Batika te. Ok, tomonani à la prochaine. Na remercier bato nanga basoutenir nga pour l'anniversaire, président Donis Bolingo to kitoko mpe tai, merci te. Oyebi nga des fois nakoka kanda Nzambe nanga. Omona Ngola, omona ngai azali na Lwanda. Na Lwanda, baquartier lokola Kasavubu, ndako ya chambre, salon ya ba 5000 francs, ba 7000 francs, donc eti 20 dollars. Ndako ya chambre, salon, okopesa garantie ya 3 mois plus commissionnaire 4 mois. Ndako ya chambre, salon, mais na Kisasa, chambre, salon eza passeport. Ndako ya chambre, salon, bambongo ebele nyonso wana leta ntango otonga, parce que na Lwanda eya quartier mo batonga babuilding ebele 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 ya leta, bato bafutelaka kuna. Neti na baoasis. Neti ba Oasis, Oasis oya mokie, Oasis te, babuilding mpenza kwa basozacom, eyata mosusu 10 to 30 place moko na baascenseur. Bajeune garçon bafutisa bango bachambre kuna, bachambre, salon, bamariés, babona bato bafutela kuna baimmeuble wana. So basali ngo banzo ebele kotuna bakasavu na basolo baterrasse oyo omona. Donc toza souci nanu mboka ekoma kofutela ndako pake moto akomi fin du mois amokwanza motubo na ya sens te. Oma siko tobeta masolo ya mboka oyo kitisa moma musique mpo aloba nini? Soki Ferre, soki Fally, soki to posa makambo wana te na minute oyo. Napesi merci na Guillaume Onokoko, Teri Mosikelo nde basali po tosala don wana na orphelinat. Joli Musungai, merci koya Gobelisha, baye nyonso basungi biso ya Toussaint Ndombasi, bato mpe batindi bozwi. Donc merci na bango, tosala bongo nde kaka toyokanaki. Donc merci beaucoup. Merci na yo mpe Jazz Kavulu na koleka na Congo Liziba TV, abi Congo Liziba TV moto naoseka na ngai. Bayi bosabonner mpe na Leke TV officiel. Bientôt la film Ma douleur e tosala Royaume, après tosala ye oyo bafilm ezoya ebele. Nayebi ke bato oyo bazosepela bamessage na bino, bacritique bango nyonso nazozwa mpo na chaîne na bino bolingaka mingi, Leke TV officiel. E bosabonner awa bi le transfert le plus cher, Leke Chu Leke Leke na Congo Liziba TV. Oyo nyonso oyebaki nga na te, naza awa na Congo Liziba, tozala a tosala toujours mosala. Merci na yo mpe Jazz Kavul koleka na Congo Liziba TV. Nayebi ke ezala mbala liboso te, mbala suka te. Nayebi ekoluka mpe problème na kaka nde oleki ya problème mpe te mpo oza ya ngai. Nde nani yango? Te, nalobi kaka. Bamission bakoprivaser te bongo tierce personne. Ok, tokotema na biso babi Chichi Chibola Chibolaski, mwasa mondele, mwasa zola songe. Babi Tunisie, j'arrive na mois d'avril, nakozala na Tunisie mpona bana Tunisie. So bozelaki nga Kevin Epana, nazoya bi Dubai, tokozala wana na mois de mai ou juin na Aida, tokozala na Nkela, tokoya Dubai par tosepesaka bino. Bi bozalazala, boza kosepela biso Lekeci, tosaka toujours mosala na Congo Leziba. Abonnez-vous, toza abi na nsima kamera ezalaki bongo Fredi Nkosi Nsoki, napesi ye mbote ya bi bazokomisanga be baobisanga kitoko. Tozala toujours ah, bisous. Bambote ebele pa Lionel Kambi. Kambi, Lionel Kambi nabosani, manager privé e namoni. Fergani la merveille. Deborah Bwanga aza wana na Baresi, napesi bango mpe mbote. Fergani la merveille, joyeux anniversaire. Deborah Bwanga na Baresi dege bayebi avion te. Ça, c'est pas normal en tout cas. Dali. Peut-être Félix Tshisekedi bongisa mboka. Comment Deborah na mata avion te na vie na Baresi base? Bamata na avion te na vie na bango. Omema ye nani, Arafat nani, Malik Arafat akomema Baresi. Merci. Bye. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous.